Na vision na ye ya Kin Bopeto ezala réussi. Mais soki bolongoli bamatiti awa ndenge olobi wana, sikoyo soki par exemple bato bazongisi lisusu to bamesure nini bino bokokanisa mpo ke matiti ezonga lisusu na nzela te? Lelo ezali dimanche, journée ya lobi oyo ezalaki samedi, tosalaki réunion na baservice nyonso oyo eza kote oyo. Toyokanaki ete bato nyonso batiaka babosoto na bango, bazwaka yango, batiaka na basaki. Journée ya mercredi, bato bakobanda koleka, bakobanda kozwa bosoto wana mpo tokendaka kobwaka yango na esika oyo esengeli. Mais soki bakangi mutu moko oyo azoya kobwaka bosoto na esika oyo totie, au moins il faut amende ezala ya 50 000 francs mpo eservir bango leçon, mbala nsima basala yango lisusu te. C'est bon, merci beaucoup chef, bon Merci. boulot. Merci. Message mpona bourgmestre ya Nsele: bino mpe bajeune bondimi lelo bosala salongo elongo na mokonzi ya Nsele, boyo soutenir ye. Et puis mokolo ya dimanche, message nini okoki kopesa? Bon, message oyo nga na apesaka ya bien, bourgmestre moto dans l'action volonté, biso mpe bato de l'action volonté, po commune oyo nyonso, bourgmestre nyonso na commune epesaka propre. Soki saleté eza, eyememela biso bamaladi, surtout na période oyo tokoti ya elanga. Maladi eya pambapamba, nzinzake boye aye eskolia ya mosusu afandi biloko olia, epesaka maladi. Elanga ememaka typhoïde makasi na malaria te. Bazwa mpe exemple, biso oyo bajeune tosimbi bakombo, tokomboli ati bongisi esika biso tofandaka po tozalaka ba bien. Sikoyo nde bozobongisa boye, imagine que bato to bana quartier mpe bazongisi bamatiti yango, ekosala ndeni en tant que jeune? Oyo azongisa pena ndeti na puli nanga, na kobloquer ye mpenza ti bourgmestre koya na osanaka esabi te. Yaki soki olongoli matiti, ye aye abwaki matiti, mpo na nini wana olukela biso maladi wapene? Na osananga na raison, tolongoli matiti, amonanaki te, aye soki abwaki su matiti wana mpenza, ata na mabe wana ozala mabe te. Po bourgmestre ye moyeba ye alobi na biso, biso toya bajeune, akobude nanga mpe lelo ya dimanche babanisele baleka banina nasali ke oyo ya nécessaire. Bourgmestre atie volonté, tikanga mpe natia volonté. C'est bon, merci beaucoup ndeko. Kombo nani? Kombo na ngai ya Banef. Ya Banef R9, merci beaucoup. Geleza bango nini? Bien. Tala, ozongisi no kamera, simba na bala tie liboso. Batia mpe pose direct. Wapi?